na bo se connecté bo se connecté bo se connecté ba mama ya la marena ba papa ya la marena bo se connecté ba lobi lelo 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 ma solo ya lelo eza ya pasi ya pasi ya pasi ah ba mbote belé na grand frère na nga Franky Ngoyi ayo yango wana ah yayo yango wana yayo yango wana. Donc ma mama ya la marena bo se connecté matibikeka nazo monote ozawa pi matibikeka bo se connecté ba mama ya la marena bo kota kote puis bo partager enduit le cœur bo partager ba mama ya la marena bo kota ba cœur balobi ba mama nazo zela bo kota ma maman, vous êtes connecté, donc, balobi, li solo ya lelo, eza ya pasi, ya pasi, ya pasi. Donc, li solo, yon azo betango, na deux versions. Na ro betango, na deux jours. Po eza li solo ya mounene. Eza li solo, oh, il faut ma vérité yebana. Maman Jili Citron, il faut ma vérité yebana. Il faut ma vérité bimalibanda. Pour lelo na communauté buzobe leki buzobe koti na communauté congolaise balobi tango buzobe kotaka la marena yaka la marena koki kotika na communauté na e buzoba elata batu nyonso te tozali quand même ba être humain il faut tozala quand même na soni toza wana te pona kobanda kosala ka ba buzoba. Et ben, on a pas l'Arabie, on a banzoto. En tout cas, on a la marraine, on a zan l'ango d'accord. Ba maman y a la marraine. Oh, ba ma, oh, Irène Masandoki. Yayo yango wana, Irène Masandoki. Pese langa papa langa imbote belé ministre Masandoki. Ba maman y a la marraine. Naza ko eb sabino, na tchela ki bino page. Na lobi, li kambu ya lelo. Ezali li solo ya ndeko na biso mwasi abengami na kombo ya Made Bongongo. Ndeko na biso mwasi abengami na kombo ya Made Bongongo. Na banja bino nyonso ba mama ebele ba moni video wana ya mutakala. Lelo na zolo ba polele. Soki bana bazali bo kimisa bango. Ba mama, ba papa, na banza bomona ki video ya mutakala. Oyo ba pibliende kona biso ya mwasi na kombo ya Made Bongongo. Ye moko leto sololi na ye, alobi na nga la marena. Mobali oya piblie video na ngai kombo na ye Papika Yembe. Ba mama, ba papa. Video ya Sony, video ya mitakala en pleine action. Ba mama bo comprendre ponga ina bana balanda kanga. Video ya Sony en pleine action. Oyo mindele ba bengaka ba video pornographique. Ba video o mindele ba tekaka. Potala yango il faut foutre mbongo. Mais na communauté congolaise mutakala ya film pornographique et comme gratuit. Mutakala na communauté congolaise o ya film pornographique et comme nango ya ofelé. Ba mama ya la marena. Ba lobi li solo yo. Na rosuki sango lobi. Lobi eko zala ya ko inda. Po lobi na ko yamba batu. Na ko yamba ye moko Papika Yembe. Na ko yamba lisusu mama na biso na kombo ya Made. Made Bongongo na ko yamba ye. Po ilfo ba verite e bimalibanda. Na solo li na mama na biso Made apesi nga version na ye. Na solo li pe na Papika Yembe apesi nga pe ya ye ba version. Donc, et ça, il y a deux chemins différents. Na zoye bate vérité, ze pa ya nani. Lukuta, eza e pa ya nani. Na se retrouve na sujet moko, deux versions différentes.
Donc il l'indiala likambu ya mutakala mutu ezali mais mutu na mutazo pia version na ye. Ba mama ya la marena. Bino moko boyebi tangwe shofaka e kweye la kala marena. Tangwe kweyi na koti ndenge na kota kana ndenga FBI na retrouve mama na biso made ba mbote place ozali. Na lobi mama made. Ah Béatrice Mbondo landali solo. Na lobi mama made bongongo. Ndeko mwasi. Likambu nini naza komone lo awa na film oyo. Filme ya sonyo oyo ya mutakala nini. Tolingili makambo na kominote na bisote. O ezali ba sentiment eleka kana chambre ya mwasi na mobali. Ba sentiment oyo ya bino mi balé. Biso toza na tina ya ko yeba ba sentiment la bino te. Toza na tina ya ko mona ya ngote. Likambu nini na ba sentiment oyo. Mama mada epsinga la marena. Likambo yo e traumatizenga. Mobali muto a piblie ngai la marena. Mobali a eskroke vina ngai. Ngai mobali wana lingaki abala ngai. Njoka mobali azalaka na mwasi mususu na bobini. Bande konazo kene mwa muke. Alobi mobali azalaka na mwasi mususu na bobini. Tangu na yeko dekuvi veritable ke azana mwasi mususu. Sela u mobali akomi kontre nga. Ngana mobali topanzana ki. Tangu ngana ke voyage na Congo. L'état na zonga en tout cas na benga ki ye mobali aya ko zwanga na aéroport tant ye mobali aye na aéroport aye ko zwanga to komi na ndako alobi na nga ah mwasi na nga limbi sanga na makamu nyonso na sala yo na komi penza na posa na yo bandeko ndeko mwasi pa huta ki Congo bino mo boyebi ka peso so mesana ki na via mujo na yo. Yo moko père moko père betsa mutu choix ezala kite. Ah Mireille la fine pardon landali solo Mireille la fine ndeko mwasi a cédé na moment oyo ndeko la biso a cédaki ndeko la biso a yeba kite ke likambo ko kwela ye ba mama boli misanga na bonsa kite ndeko mwasi a yeba kite ke ya minene zo kwela ye. Ya minene nini kweye liye. Mobali. Tangu bakomi en pleine action. Mobali azako filme na telephone. Mobali azako filme. Ndeko na biso koto ya azako liya ba concombre. Ndeko na biso koto ya azako kufa na ba sentiment. Njoka mobali a filme nyonso. Bolandanga bien. Parce que li solo yo. Ils ont tourné la minute. Ils ont changé version la minute. Oh, ils ont version. Il y a maman la biso, Made, Bongongo, oh, il y a personne à la marina. Ba maman Made, a tout ni mobile. N'aimons au filmé nga boe. Papa, et koko mate ke lobby. Ok panza yango alobi te. Na ko sala ngo pona nini. Yo za mwasi na ngai. Eh? Na ko sala yango te. Bandeko. Toko ma lobi. Eleki mikolo. Bandeko video na minute yo. Eza na public mokili mobimba. Video eko miko tambola. Na eko zwa mama na nga na telephone. Na solo li na ye. Alobi la marena na za biente na lobi ne se ne pa grave. Na pesiye conseil. Na pesiye toli. Na lobi mama la nga. Zala na moral na yo eza la solide. Banda lelo banda komi mona loko la star. Po biso ba star. Ba fin la rabiso. Ba sabo la rabiso. Ba kreye la rabiso ba identite. Ba sala ranyon so tondima. Poto la si couvertir ya star. Longola na makanisi na yo. Ke likambo eko kiko boma yo. Toyebi keza pasi. Bandeko.
La marraine na sali banquette. Kala mingi te na uti kozwa pe papa na biso papi. Eloko na moni ke li solo e changé. Na zui papa papi. Ah, papa boni bien la marraine. Ah, papa bana. Li kambo ezala ki ya yo na mwasi lo na kati ya chambre. Papa papi e li kambo e komi na balabala ndenge nini. Biso nyonso to komi ko mona yango. E komi na misu na biso ndenge nini. Po to mona ki yo ozo filme. Ba mama, papa papi alobi na nga la marraine ezali ngai te. Ba mama, ba mama ya la marraine na tele ma poko tele me pesa mwa ngwa suma. Papa na biso papi alobi ezali nango yete. Bako selie matibikeka la tigresse na Bruxelles. Elodie li pasa ya la marraine. Papa papi alobi ezali nango yete. Oya zalaki na video na mama na biso azo filme eza yete. Yanga nyatika la jamais kobima na ye depuis bakabwana. Alobi eza yete. Bande konanga na lobi bon papa. Likamboyo ekomi na maboko ya police. Oyebi devant mbila ba wanga na kate. Kutu mbila benga kiyo. Yo lobi n'importe quoi. Alobi la marraine. Ngai na okene ko gange la mbila. Nazali nani na mboka oyo. Ngako mutu pamba. Na minicho yo dosye komi mbilinga mbilinga. Na minicho yo mama Jili Citon dosye koti mobulu. Soki lelo e komi na matoi na biso, to komi kolobela, paske to boi busoba. To boi to monaka, mitakala ya ba mama na libanda. Paske mutakala ya mama na biso made, ya mwana mitakala na biso basi. Lelo basi to sili valer. Basi lelo to komi ba victime. Lelo basi to zali sou na valer te. E komi kaka mobali azo liesa yo concombre azo filme yo to komi lokola besclave basi to ali susu na valeur te bazo lieso concombre bazo filme yo ba komisio zoba biso pe basi sentiment to kenda rape ya mibimba ba mama tala ndenge lelo ba komi kosakana na biso basi lelo basi to sili valeur. Nzoto ya mwasi, eza nzoto yo, ya ko respecte. Eza nzoto moko ezali sacré. Ba papa, nzoto ya mwasi, ezali sacré. Lelo nzoto ya mama na biso, made, eza na balabala. Lelo biso nyoso, basi ya mokili mobimba. Eza la mindele, eza la betranje. Toza ya ko sambwa. Ba mama toza ya ko sambwa. Malamu papa na biso, ayebisa biso verite. Soke zali ye ou pa. Soke zali ye, ako senga pardon na public. Et puis, dossier ko kende na police. Toko tika li sou soute. Soke zali ye. Biso nyoso. Toko soutenir. Ndeko mwasi. Tina mbila. Ba mama. Il faut to telema. Ba mama. Ba mama congolaise. To telema. Toko tika li sou soute. Ba tu oyo. Ba zo sambwi sa biso. Ba zo bimi sa biso mitakala. Toro tika bango li soute. Toro banda ko lola bango na liboso tribunal. Yango wana ba mama ya la marraine. Toza la mayele.
Nasina yebi sabino. Même ngai la marena. Mobali nanga. Azana doua ya ko filme ngate. Abalanga. Nazana alliance. Nana livré de famille. Amemanga na mairie. Ça fait 15 ans. Nazana mariage. 15 ans. Ba mama. Jamais mobali nanga ko filme nga. Jamais. Et quand on a des gens, à son téléphone, ma, Monica, Salaboy, et Bandi Boni. Po, 15 ans, tous ans, aïe, binga bien. Si vous filmez, vous allez vous faire un film. Vous allez vous déjà dans un film. Bon, si vous filmez, vous allez vous faire un film. Ba maman, bon la mouka. Bon lingo, les lois comme ici, ils sont aveugles. Ba mama ya poto, soki bo moni concombre, bo kenda ka mibimba. Ba mama ya poto bo linga concombre. Yango concombre, ezali ko détruire biso lelo. Ona solo bezali vérité ba mama. Bo tala ba ninga pasi lelo, bazo tomber na ba piège. Papa Bob Makalenga langai, papa Bob Makalenga, Makalenga, landali solo malam. Likolo ya concombre, lelo tozo tombe na ba piège. Banda ane oyo bandi, boyebi ya combien de basi, oyo babimi mitakala, n'internet. Ba mama, mama Vani te la. Concombre zo boma ba femme congolaise ya Brazzaville ya Kinshasa ba mama angolaise concombre zo boma biso botike la bana si to koli kana na 10 ans na na 25 ans lobi la ba filmer yo oh lobani. Mobala simba téléphone, yo wana kana kata bolingo. Oh sentiment, sentiment jamais kozala na téléphone. Jamais sentiment kozala na téléphone. Jamais. Mais ba mama, bolingi concombre. Ba zui téléphone ba tieli yo, yo wana kufi. Oh kufi yo ke ya mobimba. Mina ebi sakabino, bo fungola mayele. Moutou akotika la moutou. Moutou ko akotika la moutou. Yo zalaki na confiance na soi-disant mobali na yo. Mais mobali azalaki na confiance na hote. Tala oya sali yo. Tala oya sali yo. Oye zali suicide. Oye zako boma moutou ya mobimba. Soki moutou azana moralité. Et s'il y a Kei, hein? Ceux qui m'ont dans la moralité, à Kei. M'ont soit dans la moralité, à Kei. Sony, la communauté congolaise. Papa Bob Makalangi, nanga Sony. Sony, na biso basia ba congolaise. Mitakale koma kaka na balabala. Lelo siko na mois de février tomoni mutakala na mois de mars mutakala mususu ekobima ba mama tolembi mitakala na bino bokozwa mayele mukolonini mukolonini bokozwa mayele et puis ba mitakala wana ezale kana position moko ya ba concombre kaka c'est quoi ça. Ba mama, tozwa mayele. Nasi na yebisa bino. Soko moni mobali. Asimbi telephone. Ba mama, kamata telephone wana bwaka yango. Kanga bilambano na tolo bima. Tika ena telephone ina ye. Po mona ke, mobali wana. Azala kine esprit ya mabe. A filme kaka yo kaka mwasi. Yazo filme nzoto na ete, elongi na ete. Et puis ba papa, mi bali ya poto.
mibali ya poto. Ponani bokoma na haine contre basi. Mibali ya poto, pourquoi bokoma na haine? Pourquoi bokoma na haine contre basi? Moi si yo zo filmé pour l'obio publié. Mais moi son na mema on a libumu pendant 9 mois. Moi son na zalo kola mama o ya boti yo. Yo kolinga ndeko no ya moi si ba publié mutakala. Papa, la laga na butu soara pe pongi malam. Pourquoi on détruit vie ndeko na yo? Moi si yo vivre na ye, bo sali bolingo na sentiment. Nzoka yoza na mission pofpo o filme ye lobio bwa kango mi bali ya poto. En tout cas na komo mona bino ba criminel bolimbi sanga po moni ko sale loko boye o sio bomi mutu o bomi ye boko makaka o zo vivre na mwasi soki kake simbite. Allez, on suit vidéo. Yo zela, o komona. Yo kanisi soko publier mutakala na ebongo, nde akotula. Akotula ta, o komisi ye star. Et en plus ako zo mobali. Ako bala pe mariage. O moni vidéo na yo bwaki, yango mute ko bali sa e. Botala niveau. Mususu kala mingi te, aswani na mwasi. Akangaki moi si photo, moi si avant dans ba congélateur. Ye wana zui photo kuka bwaki. Botala niveau. Botala niveau ya mibali, botala niveau. Na ebite soki to vivana mibali ou to vivana ba criminel. Mibali ya poto, bolingwe lemba, bolingwe kota na congélateur, bolingwe zala gali susu te, bolingwe komaka ya ko filme mwasi. Bolingwe kaka na filme ye, na silisa ye.